l'homme te souhaite une heureuse année. L'homme des douleurs, voici l'homme. Voici l'homme. Dès qu'il y a repentance, Azala déjà place, Azala qui la fois passée pour Azwa micro. Cantique et adoration, en attendant à installer Yesu à côté et comme prêt à saluer aussi. Yozali lobiko na ngai, Yozali esengo na ngai, Yozali ekimelo na ngai, Yosuka ya bomoi na ngai. Anakimako wapi nakomi na suka naseya makolo na yo. Yosuka ya bomoi na ngai. Kolo Yesu, Kolo Yesu, Yahweh, Kolo Yesu, Yahweh, Kolo Yesu, Yozali, Okonzi na kuya. Kolo Yesu na ngai. Kolo Yesu, Yahweh, Kolo Yesu, Papa na ngai. Kolo Yesu, Yozali, Okonzi na kuya. Oh Mungu wangu we, Mungu wangu, Mungu wangu we, Mungu wangu, Mungu wangu we, Mungu wangu, wabafalme, wabafalme. Kolo Yesu we, Kolo Yesu, Yahweh, Kolo Yesu, Papa na ngai, Papa na ngai. Kolo Yesu, Yozali, Okonzi na kuya. Oh ema ema ema, ema ni welela. Ema ema ema, ema ni welela. Oh ema ema ya, ema ni welela. Ema ema ema, oh ema ni welela. Bonsoir Église. Oui, na une continuité on a bandé ko la fois dernier. Naza frère on a bandé au sala repatas la fois passée awa. To suka ki na place oya na côté na place à manger ba pesa nga ya apparition à 1500 personnes. Ndi na bandé ko loba bazala ki na service na nga na bandé ko contrôler bango na niveau ya maboko. Maboko na ngande zalaki lokola caméra na zoa ko za position na bango partout bazalaki babandé ko tambola bisika nyonso na ba transport bandé ko kota ceux qui arrivé que moko koti na kati ya mutuka aobimisa papier mouchoir na ye era ko kota na kati ya mutuka ko provoquer chaleur moko e ko za chaleur mo normalité yango bomona ba kati ya mutuka msumu lungie makasi bozo comprendre te eza ba eve o lien ya batu nanga basala ka so ba koti na mission na kati ya ba mituka era ko bimisa papier mouchoir na ye batu abisenga senga pende bazanga te mutu nyonso osenge papier mouchoir na po pangusa mutoki nga na zu étoile na ye na zuna biloko ne nyonso mutuya ezo matianga toujours force à tout moment batu nanga bamande ko tambola partout okomona surtout na banzela ya balufu kuna ba remorque etambolaka na créa ba accident kuna plusieurs fois okomona batu bazokende chauffeur azokende na bimisi libulu liboso nzela era luka devia ki malibulu na pasa okenda ki okuta na mbiscade akokuta soit na poto soit na mira kufi même mana koto na cité ba accident bande ko salema misusu nazayaki pe à base ya ba accident monsieur salema parce que batu danga bande ko se transformer na ba façon nyonso au moins musa komi mwana muke na uniforme asengi mama papa katianga na prince era bo katia na ebwe ya limwe na katikati ya prince yo tikali agité mba moko mutre yo lokoti yo misusu pe na baba to bande kokota au moins na tindi ata 100 personnes na ba baki kuna basomba masanga bavandi bazotala
o nini bakozwa étoile na ye o mutu aza na étoile moko eza brillant ti basali tout de possible alangwa a perdre de connaissance eka koleka na prince mituke tout tie. Donc nakomaki déjà prêt ya kobanda makambo na ngai ndenge nazwaki da diplôme il fallait qu'il na banda makambo na ngai bayebisi nga ono avant tout il faut sala biso sacrifice à 200 personnes 200 personnes wana ero osala mpo tosala impact ya 100 mpo obanda makambo na yo ndenge olobaki ozala pasteur ozala mpe moyembi tokosoutenir yo à 100%. Nga mpe nazalaki d'accord bayebisi nga tokobeta yo tatouage ya vipère parce que ere nakota ye kuna na magie bapesa nga esprit ya vipère ya désert. Vipère ya désert wana azalaki méchant makasi talaka désert nde ezalaka na bokauki mai te do vi moko ezala pasi nde esprit ya vipère azalaka na désert nde bapesaki ngai. Donc parcours na ngai nazalaki sans pardon vraiment na ligne na ngai na bande kolimbisa te au moins nzambe asala grâce ke ono mawa ezalaki te vraiment ti ere bayebisi nga okozwa tokobeta tatouage ya vipère na mokongo ndenge bapesi nga condition ke nakobala te bayebisi nga ono ndenge eza wana mwasi nyonso to mutu nyonso akomona tatouage ya vipère wana akokufa même si akufi place oza te akoki okufela na ndako mpo ozwa problème te. Bayebisi nga bongo mutu nyonso akomona tatouage ya vipère wana akokufa. Bayebisi nga ono ndenge eza awa kala te ozobanda makambo na yo préparer déjà album nazalaki mpe na préparation ya banzembo na ngai na bande kopréparer déjà parce que ezalaki so na si simbala moko tongai tobanda sirse premièrement na kote ya banzembo nde après makambo mosusu ya pastoral ekoya na nsima apo basenga nga sacrifice ya 200 personnes wana ndenge na bi ndenge eza awa makambo eza mpe ya kochange totambola na baeglise ebele bapaster donc bapara bayebi déjà ke mutu nazali bakozwa bata ya kosala bankete à tout moment ya kotala soki nabiki réellement bayebisi nga no kozwa paniki te na esprit ya ténèbre na yo tozotiela yo bagarde ya 1000 personnes babanda ogarde makambo na yo ya butu mutu moya mona oyo eza difficilement talaka mutu so otambola na sécurité ya 1000 personnes baentouré eza difficile mpo mutu amona ye ndenge basikaki sécurité na ngai ya spiritualité na ngai ndenge na otambola même na baeglise parce que totambola baeglise ebele oyo balobi vraiment ebele la plupart ya baeglise oyo totambola 100% 95% ezalaka ya bato moko oyo tozala na bango na même monde eza na bapaster misusu ozokota na bango boza bato moko misusu mpe baza na se na yo eza bapaster misusu bazokendaka na bakunda okende boye libala eza te oke epa na ye na eglise na ye neti bamisusu baza mingi na masina kuna oke na eglise na ye ayebisi yo non kobanga eloko te okozwa libala ye akokende na cimetière parce que na cimetière nde eza wana eza na bagouvernement rétabli oyo eza kuna mutu na mutu ana poste na ye soki oza mutu ya molimo okokende kose renseigner donc makambo nyonso eza bien organisé eza na baincantation basalaka bakobenda baesprit bato bakufa kolatisaka bato okende osenga libala azobala te okote na pasteur azwi par exemple asengi molimo ya mundele moko akufa ale balatisi elongi ya mundele wana bato bakomomona kaka na image ya mundele me oza no mundele te après baane ekozala na inconvénient oyo esalema na nsima makambo wana ti tosilisi wana bayebisi nga ono il faut sala sacrifice ya 200 personnes wana nga na bibo pas de problème sacrifice wana osala yango bobanga eloko te na osala bino sacrifice wana ka nde tosalaka na baaccident kosalaka yango normalement elekaka nango mpe na kimia ti toke tosali sacrifice wana 200 personnes mpe ekokaki bayebisi nga ok yo préparer album na yo soki okomi na fin osilisi makambo nyonso mbala moko tokosala tout mpo obanda deja kovivre succès na yo parce que temps ekoki l'état oyo ozotangaka ya bauniversité oza déjà intellectuel parce que ozwi deja diplôme il faut toévolue bien ndenge toyokanaki bapesa nga mpe mwasi na nga wana ndenge na expliquaki la fois passé mwasi na nga sirene wana tozalaki na ye à tout moment tobandaki komarche na ye abandaki kosala nga baservice ebele surtout mpo ye azalaki na zuwa donc basi nyonso bandaki kolinga kosepela na bango ye abandaki koboma ezalaki bien favorable mpo na nga kosalaka basacrifice misusu après cela tosilisi bayaki kobakisela nga 500 personnes être bazalaki nano na esprit bakombaki na force ya kose transformer na bato te bazalaki no na force moko spirituelle babandaki kokolabore siko na oyo bazalaki na forme ya bato me na forme ya basi na ya mibali babandaki koleka mingi na baveni place bajeune garçon bavandaka
okomona mwana mwasi aza na taille kitoko mais aza esprit aza animé na des esprits oyo aye moko ya être nanu spirituel oyo azo se transformer na mutu na oyo sengisa être babakiselaki nga wana ya spiritualité ye azozala lokola azolandela bamouvement nyonso aosala akokota na baveni bisika bajeune bavandaka bajeune garçon nde bavandaka aleki wana mbala moko bakomi atira mwasi oyo kitoko leta kaka bazoloba wana boye leta bazosala badiscussion mpona qualité ya fille wana mbala moko baêtre spirituel wana bakoti lokola bafemme de nuit na bamari de nuit bakomosaka na bango nga toujours force ezomataka leta zata ezalaki na bato mosusu ozokende relation basali baêtre na ngai wana baki okutana na mwasi to mobali basali ne makambo bakosala bazwi etoile nazalaki na suki ebele makasi suki na ngai ezalaki zamba wana ezalaki na baetoile bato ezalaki mingi na kati donc nazalaki puissant na baeglise oyo totambola eza na baeglise ebele totambola bapaster baza baaventurier misusu baza na bango capable te ya kosala kodelivre nga me babandaki kaka kondima eza na baeglise ebele totambola bamisusu basenga nga ono kotianga na monde na bino boye me nga na baka no eza impossible parce que kuna eza niveau mosusu eza na bato ebele tokutana na bango basali ya nzambe oyo na se renseignant parce que nga mpe nazalaki na avenir ya kozala serviteur de Dieu il faut nayeba bapiste oyo ya bato na nga baza bahomme de Dieu magicien il faut na créer barelation na bango parce que nga mpe na obanda makambo na ngai nazala na facilité ya koévolue facilement comme marché ezalaki conclu ti toye koévolue bayebisi nga non loko osali sacrifice ya 200 personnes wana il faut sikoyo okutana na nani na grand maître parce que tozalaki na kana biso tozalaki na 7 montants donc 7 tentes nga nazalaki na deuxième bayebisi nga il faut banda makambo na yo il faut kota na troisième tente wana il faut sala sacrifice mpona okutana na grand maître sacrifice yana ya hotel bayebisi nga il faut osopa makila na hotel mpona makila wana elamusa ye parce que azalaka ya olala soki makila elamusi ye mbala moko akoya akoresoudre baproblème na yo comme il faut ntina ke bayebisi nga ono luka 45 bana basi 45 wana nde ozoluka bango yo bandima yo kaka ke oui tokomi mwasi na mobali après mwasi na sirene wana kosa charge mpona koboma bango ti mpe esalemaki parce que bapesi nga misu moko très attirant misu na nga deva bana basi ezalaki vraiment attirant soki natali yo bo oza na esprit faible mbala moko na réussir yo na olobala nga makambo mingi te ka ndenge na otala soki oza na esprit faible spiritualité eza moyen na domine mbala moko yo mpo okweya oye na poule na ngai mbala moko sirene wana zwi asacrifie sacrifice na mpe esimbaki nake nakutani na grand maître ayebisi nga non kobanga te sikoyo il faut banda makambo na yo yango da ozwi diplôme il faut banda makambo na eza obligatoire biso awa tokosaka te mais avant tout tatouage wana ifo ebetama soki tatouage wana ebetami te eza difficile mpe ozwa succès parce que awa tosala nde makila tatouage wana ekosalema nde mbala moko tokosala impart ya vie ti bomoi no mobimba okota lola te tozosala impart ya faire parce que tozalaki na nini na biso kode na biso ezalaki ya 666 bayebisi nga non il faut sala ocréer barelation na baparti ténèbre ebele basirene des eaux ocréer barelation okende bedo nakendaki mpe na Inde ntango nakomi kuna nakute na sirene moko ayebisi nga ono kobangela oko te na église na yo tozodispose bamoyen na biso parce que nasignaki contrat ke vi na nga to alliance na nga nasalaki ezalaki ya faire na bato nyonso baolanda ngai alliance na nga ezalaki ya faire vi na nga mobimba basepelaki na nga makasi mpo na décision wana nazwaki parce que ce n'est pas facile moto andima vraiment kokaba vi ne libela na lifelo nandimaki yango parce que nazalaki déjà na kati autrement ezalaki te donc na bandimi nyonso bakolanda yo bango mpe ya lifelo bango nyonso alliance na nga ezalaki ya faire parce que alliance oyo paster asalaka nde bandimi bavivaka na kati ngai nasali alliance na ngai ya lifelo bato nyonso bakozala nsima na ngai eza lifelo nde ezalaki wana bayebisi nga ayeko kobanda banzembo na yo soki obomeli biso 10 personnes oza na succès to appui ya 200 personnes oyo bakolanda misiki na yo soki obomeli biso 20 personnes eza na succès to appui ya 400 personnes oyo bakolanda nzembo na yo nde bayebisaki ngai bon eza mpe mabe te baconseil na ngai nde toyokanaki il faut basacrifice mosusu esalema kuna donc
nga na signé ki mutu nyonso akolanda ngai donc suka ne ezaka faire au moins que nzambe asala grâce akufa te na kati ya église na ngai so ezalaki ke mutu akufi na kati engaki ezala pasi nde ezalaki wana après ba heure moko ekomi na ba 2018 2019 bayebisi ngai ono ndenge eza awa il faut sala sacrifice wana il faut ezala ya 200 personnes eza mpona nini protection na yo parce que okozala tante na makambo ebele église na yo ndenge okoya wana bato nyonso te nde bakozala pour yo bato nyonso te nde babanda osambela nzambe na yo malgré bato mosusu babanda osambela ndenge mosusu bazalaka na alliance na yo menace na bango ndenge babanda osala wana ekobanda mpe koderange ministère na yo donc il faut ozala na protection moko ya makasi ndenge bayaki suku babakiseli nga baetre mosusu mpo na protection na ngai bakomi okoa 1500 personnes donc wana ata soki naki na église na baeglise oyo mosi ya nzambe awasala nzambe ya solo eza mpasi mpo amona ngai kenda na makambo na ngai parce que esprit oyo elakisaka ke moto aza na monde ya molili eza na 1500 personnes oyo bakadre yango donc eza mpasi mpo omona mais de jour oyo nayaka awa na kamwe emati likolo donc moyen soko otali yango na se omona te esikoyo emati likolo mbala moko badécouvrir yango facilement mokolo nakomaka awa tokute na paster abiono ozoloba noka pamba namoni molili likolo na yo nakota na kati na se vérifier boye futi babimisi yango déjà likolo après nazongi na kati ya rencontre na nga ndenge nazalaki bayebisi nga esprit ya vipere oyo ozosala yango vraiment comme il faut te ozoprofite ka na baaccident il faut osala nde esprit donc yo moko il faut sala effort parce que effort na yo moko ezocompte plus kotiaka assurance na yo na baetre topesaki yo te yo moko il faut sala sacrifice oyo ya yo moko parce que yo moko nde oza okoasime bamakambo na yo vipere wana bapesaki nga bayebisi nga non il faut oboma papa na yo soki osona bomi papa ape mutu vraiment akolia mbongo na nga malongo ezaka ye babi non il faut sala yango ka parce que papa nazokute cher na monde na biso soki osali yango vraiment okoevole à 100% okoevole okomatama flèche ninga bi ok ti mpe tokoti na temple ya écatation nabimisi écrage na biso wana nakomi natangi kombo na invoke kombo na poste na prénom na nyonso na invoke yango mbala moko elongi pe ebimi parce que ezalaka de sorte elongi kosapparaître mosusu eyimaka na ngambo ya mokongo mosusu eyimaka na kote ya liboso so moto abimi na ngambo ya mokongo eya difficile mpo oboma ye il faut elongi ne monana ti tosali mpe écatation wana boye pamba moko elongi ya papa ebimi ninga biwao elongi ebimi mbala moko oyo eza facile ti ere nasimbi epe nazalaki nango wana ere nangi na tuba ba mo place na ngana tuba na mtema wana namoni moko ebimi wana merci na tu nangi na tuba na yebisi ga mete tala awa ebimi merci ayebisi nga merci sundeni yabikende kote ya mbunzu na ke na mbunzu na tutabwe ebimi ka memo ti mba moko na kumbomu na ba merci ebimi belé ayebisi nga papa na sala nini nenga biote azala professeur à l'université azape docteur ayebisi nga asunga batu mingi nenga bi bon oui wana vraiment asunga bato azana habitude ya kosunga bato mingi abi oui parce que ba merci nyonso bato bapesa yango ezo réclamer donc moyo boma eza te alobi ba merci nyonso bato bapesa soki azosunga yango ya péché moyo boma eza te siko okosala méthode nini siko autrement eza te yo moto okopesa nga expérience oyo na kosala facilement pour nous voir. Abi bon, tokotala sima. Ti nake abisinga yaka soto sala omba msusu. Ti to sali ekata sebimi tuba mibale abimi kota mukongo. Kota mukongo siko moya otuba ezate. Babi bon, tokozwa kaka zala l'aise, zala patient. Ti mba mokeleki babisinga non. Omoni gameta komidi na kanda. Il faut ça na mo sacrifice moko ya 20 personnes pour na diminuer kanda. Afo to continuer makambo ya papa na ti na kepe na sali yango kande diminuer ti na sali sacrifice à 20 personnes wana diminuer kanda ba bisinga bon siko to sa charger na papa na yo ngana bi bon
ngana moi totinda siko flèche ya musika parce que ya miwa boyezo mona te photo tinda ka ya musika habité ya miwa ndeza lambana moko ya musika ekokutana na ba pêchement. OK, tout ça l'invocation abimi sune longi na tuba boye merci ka nde bimi to aliboso na abi tuba kaka merci na soke to boye to boli mba moko na mekibu mba moko donc miwa epanzani donc flamme mati sko to bini nyo uzabo babi donc kene na batinenge ska pasteur mo boye na ngambo ya Mbinza babi kende ska pasteur wana il faut kutana naye ya kote nini na ngambo ya Mbinza. OK, tokomi kuna na Mbinza zone tokuta na tala pop parce que tokendaka pe liboso pona délivrance kuna mais azalaka mutu na biso bayesinga kende nanu oconsulter na à cause na ba pratique ebele ekosala ke ozwa papa no facilement nakie kuna na soli na ayebisinga non kobanga te kende nga mona wayelo na butu okomona tina fali na butu ayelinga sacrifice moko papa yaka nango ya mabele ya ndako asalaka ofandi moko service ya mabele ya lupango abe moi mabele olokwa ye moko mutu asimba ngo donc mutoki na ye simba mabele ka ndengo tiango wana likolo ozo comprendre le kozoloba lere papa na bangwa memaka ye pa pasteur wana lobi mutu nyonso amema mabele ya nda una ya to sala prière nzo ande ko mema papa memaka mabele akende omi livrer nde siko pasteur wana azwi mabele papa na bangwa mema na église wana ayeli mwana na buto abito ozwele na mabele oya ye inango po mutoki na ye zana mabele ti aina mabele wana na tiango pe na place na nga na kopal na nga ya incantation na tiango na kati na butu pe na sali voyage na kenango ti ewa na komi na tiango wana babisinga kubanga te il faut sope yango makila parce que kuna makila ezanga te makila réserve ezalaka ya bato te okangi bango na prison na ote bomi be bazano ba prisonnier na yo abi longola na 3 personnes na osopa makila likolo ti na sali yango to sopi makila likolo na babi non il faut zela pe 3 jours ba moko eko répondre au komona yango za nta moko abelaka makasi ye moko ayebi mokola belaka wana mais esimba ka te après esili ko le babi donc omoni biloko mosusu ba papa na bango aza na sala azoyokela ngo mpe kaka azosituka mpe toke bayebisinga ndenge ozana eza eloko moko tosala te balobi zwa lien ya basous-vêtement na yo osala nango 1 mois na nzoto okosukola yango te okochange yango te pendant 1 mois parce que nyonso yayo kozala na kati mutoki na yo nyonso do salite nyonso etika na kati apres omemeli biso yango mpo totikala novema tozala siri ya libela ata ndenge nini ata so oke wapi tokoreklame yo tokozwa facilement. Donc par là na ngi nayebisa pepe de Dieu bino bato bozanga na babitidi ya kotika bilambela la libanda eza bien te parce que lamba mutu eza mutoki na ye biloko ya kolata la bilamba pe eza bien te ozopesa mutu lamba lata mutoki na ye ozopesa mutu alata zela muke na yambi sere moko azali awo je n'ai pas besoin que tu te présentes hier sere moko azali awo baza bakolo lupango locataire na bango asengi sere locataire aza marié abotaka te sere c'est une jeune fille locataire ebisie elamba na lati eza transparent defisanga cycliste na yo na sepela anango na lata na in the fête na we ozongisa sere amachi cycliste a defisu locataire a kenam lera ya zongise les cyclistes sere lera latika cycliste a sentir elo moko lungwe pana ye elo muso ekoti mbala moko banji ba poma ba trouble banini on dirait mama wan azu stérilité azongiselie abenje obot hier amoninga lobia akomona nga après prière pona pesa ma ulandela yi ayoki toke papa ndenge yango nezalaki habitude wana eza bien te kolalisaka bilamba toke kolalisaka bilamba na singa mpe eza bien te parce que eza na bademo batambolaka en esprit eka koya wana parce que lamba mutu eza vraiment ye moko mobimba eka koya wana zuyo mbala moko amemeli ba problème na vie ti ba être nanga batamboli ba resisaki kokanga 3500 personnes na prison nanga parce que mission na bango ezalaki ke ndenge bazolinga bato wana oya basi bazolinga mibali oya mibali bazolinga basi oya mibali basali mission na bango bakangelinga 3500 basi
oya mibali bakangaki nga 2000 femmes bakangaki nga 2000 femmes o balingaki mission ezalaki ke ndenge bazwi bango wana naza na baétoile na bango naza na bachance na bango nyonso nakangi yango siko ere na kofongola ministère bapesaki nga bayebisi nga so na fongoli baopesa nga force ya kofabrikele mutu ndoto ere na kofabrike ndoto wana na baétoile bato naza na bango na identité ya mutu nyonso ndenge na okota na kotise na saleli ndoto amoni makambo ndenge bando simba te na lakisi église na ngai namoni pasteur boye allez tellement bakina bazana porter de tous les vents à une église tellement nazana biloko na ina osala tout azwa solution pour atika na église ndenge mission ya bango ezalaki ba resisaki déjà kanganga 3000 côté ya bana basi de 3500 côté ya bana basi na 2000 côté ya bana mibali donc ceux qui na fongolaki ministère nazaki déjà assuré na 5500 personnes na ngai na kati église wana nde ezalaki mission ya ba être na ngai nde babandeki kotambola basali basacrifice ebele basali makambo ebele ti ekomi na ntango moko bayebisi nga bon soki osilisi album na yo osignale biso ere osilisi album na yo wana il faut que ekuta na grand maître osele yango efanda kuna pendant 1 mois ndenge evanda kuna 1 mois wana azopiblia yango azotanga bapays nyonso azotanga partout nzembo wana ere okobeta donc mutu nyonso akozala toujours attiré ayoka yango bapesa nga mpe bamai moko boye na bidon abi mai oyo okobanda osopa yango mingi na bastudio obanda osopa yango mingi na baagence baagence oyo basalelaka bamusike basala batransfert ya musique parce que musique na yo wana ebetamaka tout moment osopa yango na bacoin ya veni parce que bato bazala attiré na nzembo na yo ere ebetama tosignaki contrat mpe toyokanaki bayebisi nga sikoyo ezalaki babetanga nini tatouage ya nini ya vipere wana soki nasilisi album na nga nde bayo kobetanga tatouage wana na mokongo mpo tobanda alliance na biso wana nde ezalaki ya suka koasire alliance na ngai mbala moko bayebisi nga nini tatouage wana tokobeto ya vipere ekozala puissant makasi mutu nyonso oyo akomona yango akokufa yango ezalaki ke soki nazwi mwasi nakende na hotel ere amona tatouage wana mbala moko aki okufela na ndako na bango toyokanaki bongo ok pas de problème parce que na monde ya molili kuna mawa ezalaka te mutu moko tako botenga na bakota kuna na okele mutu mawa kuna mawa ezalaka te eza monde moko sans pardon kuna makila ya bato eza te makila nyamba bomi nyama pate te makila ya mutu nde kuna esalaka bato wana ezaka kaka bato normal yango totambwa na kobanga nzambe eza na baeglise oyo tokenda eglise moko toke pasteur wana ayebisi nga ono ndenge eza awa il faut osala to oyo edenga naza na séminaire na osala selanga service ya baévangéliste na yo wana bakende ata 500 personnes baya na séminaire na ngai nga moko na kosacharge mpo na kostabilize bango na église toke mpe tosoli papa yake kuna ono mwana nga aza boyeboye nga bikobimisa nga te parce que toyebani très bien toza bato moko so obimisi nga mpe nabimisi yo mbala moko toke donc oyebisi pasteur wana abimisa yo epa papa te soki ye ateki yo mpe okoteka ye ok toke ayebisi nga ono bon pas de problème kobanga te après ayebisi bapote mwa wana azotungisamaka bafemme de nuit taka bajeune ndenge bazalaka na bafemme de nuit kobanga te esila nango papa mpe avandi mbamoko nasiali service wana ya kokangele bato na église batikali église mosusu toke boye bayebisi nga ono papa mwa wana aza makambo mabe parce wana tobunda na effort oye pazaka muta monde ayebisi nga ngai na yo tozobunda ndenga aza posa papa wana bazwaki menenga oyo obunda na ngai okoka timba mo tovandi nake na côté ya mangi noir ya code 999 nake kuninga bi bosa charge na eza niveau mangi blanche te bino bosunga nga bosisa ye mba moko nakomaki près ya kokweyisa ye na église na ye mpo image na ebima parce que azalaki na étoile moko liboso ya ministère na ye ezalaki na 6 songe bantoura yango boye basali yango cercle nga bomoni eloko ebimisa o ezaka eloko otie liboso ya chere na yo yango nde na obimisela o bon si c'est comme ça tosola bien tokoopere ka ndenge ezalaka tofai na biro na mama bazosola o te mwana na yo abi awa boye image donc il faut bimia kaka toyeba ndenge tokoavekle baparent na yo mpo balandela su te mama mwana aza makambo mabe il faut tolandele bapriere il faut leka mpe otémoigne nga ok pas de problème nga nde kaka kosilisa oza na makasi ya kosilisa biloko te ti tosali makambo wana
tozo soane ba para bazo soane ngape tozo soane en esprit nga bikosa bango kosa bango ka ndozo kosa bango tito sisi to bimi wana ebisinga ono il faut okotanga na monde na bino parce que bonazo nyoka makokenda kana ba cimetière au moins teke nazo souffrir comme ça bakokanga kuna ndenga bi pas de problème. Pasteur a souffrir zambe. Eza pasi ya musalo. Okay. Abisinga ndi na okenda kana ba cimetière bongo bakungusu bakokanga ngai eza bien te sunganga na kota na monde na bino. Parce que kuna pasi biso tozaki ba noa tozaki ka mibale. Ngai na mutamema ngai. Mingi ezali ka mindele bato ya église toyebi ya minene bapembe pembe balataka wana. Ti tovandi toye tokomi kuna tovandi tosala 6 mois kuna. Na wasa ba sorti na ngana oma nazokende ba makamu na ngai tozaka na kati église. Ti ayibisinga no il faut ko tsangai na kepe na présenter boye balobi ono ye moya ko tezate. Wana pasteur ya Masina. Okay, okay. Balobi ye moya ko tezate. Eza difficile kwa kota parce que aza déjà côté aza eza trop bas moya matamba moko boye simba te. Aza kota médiocre. Mbala moko to sisinga bon. Mwana na tigio de na contact na bango yo luka moya ko convaincre bango po kuna ba sacrifice salemak. Yo linka okenda ba cimetière okopere mais kuna ba sacrifice ne salemak. Parce que ça a la différence ba monde ba misusu ba kendaka ako sacrifice ba doute azo sala ba neti ya bando kenda ba cimetière wana ko la musaka bibembe ko coopérer na ba chef ya ba cimetière ndenge zalaka parce que na cimetière za ba gouvernement établi ba chef bazalaka o aza chargé pour na basi boy o aza chargé pour na mibali o aza chargé pour na batu boy batu misusu ba kenda ba malade kuna o na ye pour na bika azu esprit a ke invoquer esprit na cimetière aya latisio teme esprit zaki na maladie yo maladie ne biki o te nzamba sali wana bakamuna banda osala tito sisi wana ekomi na tamoko tovandika kuna bo te mwana makambo esili bozonga na ndako tozongi complication tozongi so na kati église ana tovandi mba moko babengi biso non tolambi pondu na ndako il faut boya tomona parce que papa wa saide ya plan batinda parce que muso yaki na ndako apote moko yaki déjà kuna o pondu ni spécial ba benga biso pondu ba pondu na lia pondu nyama malonga ba benga ngabi na beta na to na fungoli kama maboko na tindi 1000 personnes boke na kuna ndako bota pongi pondu balambi kuna otindi 1000 esprit baki na ndako baki vérifier bakomi kuna boy ba bisingo no moya okota awe ezate moya okota ezate bokota déjà à chaque fois okota tendeni ote to okokate ti moko ya koti abisinga abwe mosenga nzamba za awa moya ya ezate nabi bon total babi il faut pratiquer esprit à vipère parce que vipère on azaki à désert boyebika désert neti bazelo ezalaka ya kokota iska pasteur wa sela nzambe na koti na kati ya bazelo moye mutu amona ngeza mona mona zane bien azana makambo te boti komitungisa na bombami babi moye biso to sa ezate yo yaka na kana esprit no ya vipère osalango tina yaki pe ona bu esimbi te aya bimisi ngai yo bimisi ngai ko bimisi ya problème te ko bigisa nde ya problème abimisi tokene tokepe place yango la baki toke délivrance tokomi pe kuna tubandio ande ba prière na bisi na zongi na mona bi omoni oyo aliwa azokende ayo si sango pamba to luka méthode to sala ngana komi dana na point na bénéficier ya biloko na ngai na saiba sacrifice belé mba moko ba bazonga ka na bénéficier le côté il faut luka nga solution babi ko banga te tito vandi babi to ka sireo obima okobika te to ka vegle aromona ka jobigi mais elote tito sali wana ale pa musala bitumba makasi si to ko sisa la pa e pe ko simba to bimpe omona beki mwana biki to zongi pe to bundi na ye omona batamoko azongi ngare makime te mona zaki de sécuriser batine nga 1500 personnes ba garder ténèbres na nga esprit na nga mulilo na bima nango bati yango 1500 personnes ba cadre yango donc mutu ato tali ndenge nini po mona nga na kati ya 1500 personnes na eza passe yango ndi babande ko cadre ngai de nazaki assurer vraiment tozongi pe na ndaku tozo stopper wana pona to bakisa ndambo etikali mercredi lisolo eza mulai
makambo eza wana ebele soki tolobi tokende te na suka tokoteya te tokoba mercredi bien lobi so itangi kozala. Je crois que oyebi programme tositopesi yo okoto sango moyen naloba nyonso awo eza te parce que ba 1500 personnes bazali awo ya physique sikoyo koseka te omoni bato batondani na baeglise mais solution eza te eza nzambe te. Les gens ne sont pas disciplinés. Les gens ne sont pas disciplinés. Je crois jour à liboso baye pananga na otina papa na bango ezaki d'abord tosali na ye débat a convaincre ngai que yaza anelo ote na bisu frère oyebi ngai te na yebi yo te metala na moni boy na moni bote na suka ibisi papa na bango akanginga eza sol. Il voulait même à ça convaincre papa na bango makambo esila libanda bozo yokote technique makambo na nzambe c'est la discipline personnelle. Si tu n'as pas une discipline avec Dieu, tu ne peux pas avancer. Si tu musalo biso tozo salo il faut zala na nzambe parce que tozo yamba batu ya couleur tout bako bomayo monde siko ya ba pasteur c'est le monde le plus pourri maintenant. Ayebisi yo ke batambuli sur 100 églises 95 za mabe na ishas ndo zo mona ba pasteur baza o nazana mangengenge o akoti ba retraite na zamba atokenda ba zamba to na ba cimetière mais uluka ba renforcer ba fini église aba témoignage na ba témoignage yebisa bangu lero yo moni nini na malade si est-ce que malade si be basu nde esprit moko ya cimetière ta muso akufa na accident balati si yo ya lati malade na yo atikyo un temps bonne santé yo témoigner mais déjà au continent prison na ba soko langele mamu mwana alobi alliance au pasteur à sala nde alliance bandimi nyonso bazalaka. Volontairement ou involontairement, vous êtes dans l'alliance de celui qui vous dirige. Pour bika, loba avant au kufobi man église one. Mais si au kufeli l'église one, ata au sambelendeni, vous allez à l'enfer. Parce qu'il y a signé pour l'enfer. Heureusement au bima kuna. Heureusement au bima kuna. Prière eza. Le but de la prière dans l'état combo. Simba zeta au bête esprit. Au bête esprit dans l'état combo. Yakana mabele a lupango fanda. Mais naza locataire. Mabele lupango nguyanga. Nga yo za locataire ngozu mabele a lupango nanga. Oko bima le même jour. Na droit nous nous sommes là pas ba vanter les ana ba radio na ba télévision ya osumba bouteille ya mai une église somba bouteille ya mai $10 $5 somba mafuta ya kana passer bénir ang obanda uchena biloko obanda uchena mafuta kupakula bapambuli mafuta wana apambuli tala asande ba incantation ochena mafuta na upakula ochena elongi visage na yo récupérer na étoile na yo boss ebele bosale bilo en place ofanja et je promets c'est quoi les Kinois ils aiment l'actualité église mo ebimisika serviteur mo abangisika il faut yepa akomana wana atala Kinshasa lingelo kwasika
awu pe to sambeli mingi kuna pe abanjela to oma pena no kuna to kolanda suite ya témoignage mais tina nangweza deyo liwa ozomona na ba famille batu bazo ufolokola basusu to landa tozo calculatrice moi no you na vie na ko da sabomi combien de personnes na famille na ye abomi ata 17 mais plus de 10 000 personnes wan batu ya yangani batu angani abi surtout na nzela lufu asilisi na nzela lufu na ba taxi bis mutu abimisi papier mushwara bende boy pesa ngape mwokwa nzokande mutu angu mutu te exprime la chinzote na utaliso avec les versets esprit est là nzote les anges sont des esprits oui ou non mais balia il faut funanda kwa Abraham babima ibatute ozomo na pasteur azo sala milulu na stade plein mo ona no monate yo kasi bang nyoso na bato et comme il se na tomé la maïté na TV vous avez vu le plein vous avez vu le plein concurrence c'est plein au salut plein souhaite ezani tina na nguni mutu ale ngaya zate na nguya batondi sa stade total mais stade otonji sina bato normal te otonji na ba esprit bala chinzoto sogeza ke bato normal tondi se sulelo yo zomo na pasteur na Kinshasa balanda ka yekutute mais stade azotonji mais en plein sur la ville azana ngute so bato na stade bato na stade biloko nyonso wana esunga yo vi ezamoko na kosepela na lala nzala na kosepela na tambula makolo mais na fin de temps mulimu na ngai bika na boka matamulimu na ngai te na ketekela kaka pasteur moko boya za ninde ko na ngai nina na kabela mulimu na ngai gratuitement ya sala nangu succès amatali ya bambongo na mulimu na ngai tina sima na ke kotele na lifelo au nom de Jésus. Ebele ya batu lelo bazo sela sunzambe te soit azo lukambo qui pasteur comme net sport qui pasteur comme net star qui pasteur comme no likamu na nzambe zate donc azo lukana ya marqué a impressionné sili lere tozo kende télévision na radio tozo te batu ba bongwana ou bien yo futa ke émission po yebana soko landi lite yezalaka te adresse na biso kalembelembe olingo kutana na l'homme de Dieu kalembelembe yo wana ozorate semeno ko rate te boto na mama yebise bino lera yake pana biso bande haleluya le na koma ke pa voici le mabotika sokeza batu baduta ayeba njimela ngai tonjimela Yesu bien tonjimela voici l'homme. On ne présente pas Jésus. On présente l'adresse et l'homme de Dieu. Na yo mulangi ya banzembo. Oyoka ba vérité belé. Mais ana utete olanda ka banzembo abatu. Na osepela approche malere mwana wakoloba. Ayebisa biso. Du moment ozolanda nzembo uti na monde de ténèbres. Et le onini nzembo ale osala na vina yo ako expliquer bo oyoka ba détail ya komoni na kati makambo zebele nzembo nyonso basalele incantation na monde de ténèbres ozobeta ngo na nda ozobeta na mutuka ako yo osor na vina yo bo oyeba ndenge nini
Et zati namba makambo ebima na mbo oyote. Après tout bo santé te bo somba ba le bon. Les mois nous ont expliqué na babandela ananzemu. Après ministère onganga. Vous comprenez même na mboka wa tema makambo ebele. Yo zo monete ba yembi nyoso basuki na ki pasteur. Nous monete ba yembi nyoso basuki na ki pasteur. Les mois cet enfant-là, il n'a même pas plus de 20 ans. Mais il vous parle avec précision des choses comme si ils ont couru à Tanga. Mais avec précision, c'est un monde où il a vécu. Akutani na Lucifer, alobi na lingi na la pasteur. Lucifer, il faut bander na oyemba. Soko ngangi, albumu ngangi. Oyemba ni mbala. Ule oza pasteur et simbi. Tous les bayem. Parce que l'évangile, c'est l'un avec l'église. Mais ce qu'on a dit, c'est qu'on a ensemble pas na yezawap. Téléphone no ane tonji ba musique ane téléphone ezana matoi kaka boy. Après mouté zombe tanga moyen tenant le betiote. Nde pasteur sambela ngande na muna apasi yangu yoso utoko peso jeune ekozala samba wa tondisi ba musique aba occultiste na mémoire ya téléphone olala ananguna mbeto yangu ezobeta wana nde uzipongi tala suko bandoto lota tala bandoto lota asiko après koyo musique ya cimetière tozoleka na parole de Dieu bozolanda bakomeli ngai na poto une question très pertinente, une question vraiment ya mutuya ya mutu amayeli na sepele na mutu nene makasi. Il m'a écrit à l'obi pasteur simana kolanda prédication na yo ya hier sur le ministère des anges. Amen. Je dis bien, je ne parle pas du mystère, non. Ministère des anges, c'est biblique. On peut ce verset. Le ministère des anges. Alors, aussi le ministère des anges. D'après lui, il veut maintenant savoir, est-il permis de prière, toujours adressée à un ange, parce qu'il y a des anges qui doivent nous garder, les anges qui doivent nous défendre. Est-ce que nous pouvons aussi prier, adresser une prière aux anges? Une très, très belle, bonne question. La Bible, Hébreux, 1er chapitre, verset 13-14. Webi kezana ba église oyo basambela aba ange. Webi yango. Pe ba adresse ame ba prier na bato ba kufa. Basambela aba saint. Ba adresse na ba saint. Donc papa. Hébreux chapitre 1er 13-14. Nani a télémité? Nani a télémité? Maman azana mwana la tijon télém. To saka makambu tozole ba otamuso za moko ya 1500. Ah. Omoni même ndenga zolo ba wana. Ko sala confiance te nanu abongwani te. Il a encore un cheval. Et l'autre bimisise makambwana et le moto ya kutiao. Mais ya olobaka bongwani atiki nanu ezate parce que nanto sali musalate. Alors zalakeba parce que 1500 bako kozala pe ozawana. Achelo bonzo ande oye.
Dans la Bible. La lettre de Paul aux Hébreux, chapitre 1er, les versets 13 et 14, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Oyoki alobi bako sambelelo l'église okwei na se. Ba demo pe balobi. Bako salelo ba service. Mais ko bongo la mutu. Ko silisa makambo nde problème. Ko anisa teke po ba sambelelo kwei e ananguya mutu ango. Na teke bilo wana jour. Ce n'est pas le fait parce que tu commences à faire tomber les gens de au ministère, non. Le nom de Jésus lui-même peut faire tomber les gens. Et loko eza musala nzambe fo luka ezali cette alliance là avec Dieu. Oui, ko pesa mutu solution définitive. Pesa mele mutu nyonso te. Kolanda te po mutu apesi témoignage lelo, mais landa vina ya après 4 ans. Est-ce que mutu même après 6 mois, makambo témoigner à garder des est-ce que atikale na etawan et belé bazo témoigner lelo. Soko landa après 2 mois akekukufu. Na sale ka témoignage pasteur mais zo akekukufu. Mais dans cette église nous avons des gens qui déjà guéris du sida, qui sont guéris totalement babali baboti, ils sont là. Ils sont là. C'est ce que nous voulons. La bénédiction de Dieu, c'est celle qui enrichit. Et elle l'a fait sur aucun chagrin. Après, si nous avons le miracle, et bon, on a apprêté. Il faut être qu'elle est libérée là. Beaucoup d'églises témoignent à chaque jour. Mais l'église a un peu la côté. Mais tout ce qu'on va témoigner, on va témoigner. La lettre de Paul aux Hébreux, chapitre 1er, les versets 13 et 14, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Et auquel des anges a-t-il jamais dit: ok, papa. Assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que je fasse de tes ennemis ton marchepied. Ne sont-ils pas tous des esprits? Stop. Ne sont-ils pas tous? Ne sont-ils pas? Il s'agit de qui? Des anges. En d'autres termes, veut dire les anges sont tous des esprits au service de Dieu. Ils sont des esprits au service de qui? Quand quelqu'un est au service d'eux, il est supérieur à celui-là. Les anges ne sont pas supérieurs à Dieu. Parce que c'est lui le créateur. Ils sont à son service. Toi, avancez dans le verset. Envoyé pour exercer un ministère. Stop. Envoyé pour exercer quoi? Les anges ont quoi? Un ministère. On ne parle pas des mystères des anges, mais du ministère des anges. Parce que les anges sont envoyés pour exercer un ministère. Les anges ont aussi un ministère. Pas des ministères, mais un ministère. Ministère comme quoi? Ministère comme service, comme tâche. Comme service, comme tâche. En d'autres français, on peut dire envoyé pour exercer un service. Mais comme on avait déjà dit, ils sont au service de Dieu. C'est comme ça qu'on a changé de terme pour éviter la tautologie. On pouvait dire ils sont des esprits au service de Dieu, envoyés pour exercer un service. Maintenant on dit pour exercer un ministère, une tâche. Une tâche. En faveur... Parce que ministère, ça veut dire tâche, charge, une charge. Ok. Envoyé pour exercer un ministère en faveur de ceux qui doivent hériter du salut. Doivent hériter le salut. Donc les anges qui les envoient, Dieu, il les envoie auprès de qui? Auprès de nous, pour qu'ils nous servent, pour qu'ils nous rendent un service. Maintenant l'ange, il est à mon service. Entre moi et lui, qui est supérieur? Moi, je suis supérieur à l'ange parce que moi, je m'appelle fils de Dieu, mais à aucun ange, Dieu a déjà dit mon fils. Et le fils du patron et le travailleur. Qui doit supplier qui? Le fils du patron, notre serviteur. Qui est grand? Bissotos est plus grand que les anges.
C'est ce qui fait qu'un enfant de Dieu ne peut pas adresser une prière aux anges parce que les anges sont à mon service et qui les a mis à mon service, mon papa, parce que moi je suis fils de Dieu et il les a mis pour qu'ils nous servent. Tout le banane. On dit ange gardien. Ça dit ange garde du corps. Ndenga na zana ba soda na ngana tambula anabang. Na ngana bang nan chef. Siko ngana bandi go prier ye. C'est qu'on a inversé. On ne peut pas adresser une prière à un ange. On ne peut pas prier les anges. Je vous ai dit hier ceci. Moi, je prie Dieu. J'adresse ma prière à Dieu. Plus je prie beaucoup, plus j'ai la vie de prière. Automatiquement, mon ange devient puissant. Moi, j'adresse la prière à Dieu. Et cette prière a pour conséquence donner la force à mon ange. Mais moi, je ne peux pas prier que mon ange soit fort. Non. Ce n'est pas moi qui lui donne la force. C'est Dieu qui communique la force. La prière, toute prière ne peut être adressée qu'à Dieu. On ne prie pas les saints. On ne peut pas prier Joseph. On ne peut pas prier Saint Gabriel. On ne peut pas prier Saint François. Les morts sont morts. Jésus a dit, laissez les morts enterrer les morts. Les morts ne peuvent pas rendre service aux vivants. Parce qu'ils sont déjà enchaînés par les ténèbres du séjour des morts. Le séjour des morts par rapport au monde actuel. Le monde actuel est plus puissant que le séjour des morts. Je vous ai dit ceci. Je ne souhaite pas que vous puissiez mourir. Mais l'année, l'époque où vous mourrez là, le jour où tu auras à mourir là, souviens-toi de ces paroles. Dans le séjour des morts, c'est un monde. C'est tout un monde, comme notre monde ici. Mais à la seule différence, c'est un monde qui est sombre. Et c'est écrit dans la Bible. Tout ce que j'ai dit, j'ai lu ça dans la Bible. Ça va verser. Même le lobby. C'est un monde qui n'a pas de lumière comme ce monde ici. Non. C'est un monde flou. C'est un monde sombre. C'est comme là-bas on vit comme la nuit. Tout est au ralenti. Parce que ce n'est pas un monde réel. Un monde spirituel, c'est comme un monde imaginaire. Même chose les sorciers. Quand ils vont dans le monde de la sorcellerie, ce n'est pas un monde clair, où il y a la lumière comme ça, où on peut voir les choses, palper les choses réellement comme ça. Non. C'est un monde flou. Le vrai monde, le véritable monde, c'est le monde où Bissotozo vivra. C'est pourquoi aux hommes, même David, pour nous faire boya. Nous avons fait vrai monde yangoy. Et je vais vous dire une chose. Le seul cadeau, la seule bénédiction que Dieu peut donner au fils, à un fils de l'homme, c'est la vie. Pour votre information, ce qui moutou a bangi nzambete, moutou a sakane na nzambe, Dieu lui donnait et tumbu ya liwa. Bible de Boboy. Et le premier né de Judas, Genèse 38. Et le premier né de Judas était méchant aux yeux de l'Éternel qui les fit mourir. Et le premier né de Judas, il azaki mutuma be, oui ou non? Azaki osalama amosepele se nzambete. Lokole etumbu nzamba selenini. Alors, liwa eza etumbu. C'est que eza iloko bien te. Pourquoi babenga ngo etumbu? Pour ozokende na mondo yo eza kitoko net oyo te. Ce jour de mort, c'est une prison. C'est une prison où vous êtes privé de tout mouvement. Vous êtes privé de tout mouvement.
bato bakufa ya des années depuis bafanda una bazela akaka kalikile na moyi neti mikolo kaleza ana ba ville morte na isha sawa tolungula ta ba ville morte to cha mikolo ba confinement to sala ana bino ozo vanda na une semaine isika kuendeza te to ba ya ana bino te mais ce qu'on a séjour de mort au vanda 3 siècles au vanda isika mo ozela neto bato ufana la 1 tilelo bazela akaka yesu angupe baza anakanda una yango yesu angu oyamu ololini bango baza nakanda uleka membisoto zawo plus yesu azobenda makambo etumbu na bango ezoumela yo zoka bible to bake Abraham mourit rassasié des jours. C'est que vivre c'est comme manger. Plus on vit longtemps, plus c'est qu'on a bien mangé. Quand même vie na yo na loyenge pour okufate. Ko baby se vie na yo avant l'âge te. Ko sana makambo ko mema yo na liwa te. Nasteya déjà na église oyo. Quels sont les péchés qui peuvent mener à la mort physique et dans la cas? Tout péché ne mène pas à la mort. Parce que ni le n'est saint. Mais il y a le péché qui mène automatiquement à la mort. Oyo zo mona mwana mwasi, okoko baby se vi na yo lelo, okeyi otiki mukilo. Ozo ufela na lumbangu pona nini? Mwasi alibad, ozo kende wapi, ozo tika mbali nona abana no bazamike, uwelele okote cimetière pona nini? Elenge mubali, okeyi wapi? Frère, ozo kende wapi, nabu mwana nyonso, ozo lingo okote cimetière pona nini? Nzambe mutu atinde yo na mukila lembi yote. Yo mu uweli siko bebi savile Bible ba par ta faute tu perdras ton héritage. Okoko mettre erreur mu ubungi suivi. Le premier héritage c'est la vie. Keba vie ezamoko et la vie c'est une bénédiction. C'est un cadeau de Dieu. Soko perdre ngo esili. Oko repara ngute. Oko soki sangote. Keba nazo lengi so keba mon frère. Kolia mbangu kosika munoko. Kowelisa na presete. Nazo yebisa bini ni chose. Tofandi na réunion lelo na bandal. Réunion Cécile. Kochi muke na bureau avec. Toujours sur la nagina bima mon évêque a bengi ngalo parce que François ya ana apostle habitale motoy oyebi na ibiete tala bien c'est tellement zo yebayete papa na lingalele mwana nanga François obosani ngai papa limbisa nga nani oh non asi ngai yoyo ngai pasteur ten tout ina bino na 90 na division ya liboso papa na ukumini tu koko boy. Non. Me bande ko wana na tango wana soka teyi o mituni me atanga ka Bible mo omoko yo ou bien ya tanga Bible mususu ozo ana posa usalela nzambe ndeba pesa kimso anvia usalela nzambe mais mbeba mo obasalaka ba troubler l'église à cause du succès de ba créer la première division ya seka de notre église na ombo seka c'était seulement groupe de prière ba kende pena batu nyons banda letikala vide et l'église ko reprendre sur 10 personnes donc on ba yiba kolo ba ils avaient convaincu tout le monde mu kunazana nzambe te bolanda biso mais côté ba kenda ba nyons ba kufa ba nyons ba sida ba batikala il souffre. Il vous souffre. Oyo mona kamema mutofandi na musala na nzambe kimya tobeta kayote tofinga kayote so kinzinzi na so soyo ozo mona serviteur mso fanja ba benga ni yote
soki songolo apengwi yo folanda yo soki serviteur ya moto 5 ans plus tard on ne trouble pas l'église. On m'a dit même ndengo fanja oya une église oya iyo moko c'est on m'a dit jour oya ya liboso oya iyo moko okotaka onjire ndeka beteli mvula okotine tu muyibi ozo mi gene ofanji boy ba peso place na ofanji na discipline lelo ozali prêt au troubler batu oloba makambu mususu où tu n'as même pas de preuves que la vie a basali ensemble. Elia yebisaki Akab, tu as troublé Israël, Dieu va te troubler aussi. Muto trouble abatu, Zamba ko trouble même nanda kwa libali. Soke baye yo, omoni suma kambo soke baye yo. Ngumba mukila ndenga ka juro yakawana. Limo na ndenga na yo moko. Ah, c'est Léontine. Comment on a insulté? Namona na wapi? One église. Na lungwa. Bino batu butikali bo vanda nanu. Bo omona clair. Bo nyima après. Ola bo nyima ate bo nyima après. La tebele ba sole bilo kwana na vie. E futa kate. Il faut arrêter. So o mone biso to tikala ndenga to tikala. Malgré ba oppression yo stobika na seka. To mi itsaka kaka parce qu'on connaît conséquences ya ba iba santeta. Ya ba iba tombo ela batata mulimu. Tanga mukanda na Ancien Testament mon. Batu nyoso batombo kela Moïse, bakenda na vie wapi? Batu batombo kela bakenda na vie wapi? Bakenda basuka wapi? Il y a des choses qui mènent à la mort. Combien de vie n'a été? Et là, on peut croire les raisons. Tant que ce n'est pas dans Zambé, ça raison. Yo comme peut ces raisons les lots. Parce que vous n'avez pas de raison. Au moins ni ba lobi teke lokolo yena kalembele to kangio makasi na ema. Te. Toute association, on est libre d'entrer, on est libre de partir. Bon, les lots soki obeti deve ozui okendete to kangayo soki mobali moko monena bali yo mema na Italie ate bokei kuna bozobanga corona ekosila okendeli bana te o mema kalembele c'est-à-dire que so e baye yo zonga ndengo yaki yo moko trouble batu te to kangyo na makasi yawo te pendenga na zote yao porto ana na kanga kangote puji ko kotele mape osali nini omina sepeni na amunete okay na ulando na makasite mais on ne trouble pas l'église, on ne trouble pas l'ordre établi. Kola pambula mutumoko, kola pambula mutumoko. Ngana zala kana tina te yo njimanga. Mais ana besoin zamba njimanga. Hein? Omoni makambo mwana azoleba. Na yoka ngupeka sikao. Ke jour azosola nangai be esprit ne wana bakimakiye. O babomba kamutu. Na yoka ngalelo atikefisanga ote. Atuni bangu me mutu amoni ngande nganini ba toza likolo toza wana te. Eza yo muto sala yango te même nga pe na yeba iteke salama kibongo na yeba yango te. Moi je sais seulement que quand ils entraient à la porte, moi je les vis na moni nuage mo likolo na ya ténèbres mulili makasi de ba fanto banji ko sola frère de bo ko na moni nuage mulili makasi yo zo tamula na ténèbres. Oh non ngabi on a frère kutu leo zo ba elingi yo makasi kozana mulili makasi yo faut tout belozana makam ngai na tinatika na bibili kwa na te frère uko discuter na ngate na yebi yote oyebi ngate na benga pe yote yonde oyokuluka nga na biso ozana kati ya mulili makasi
alinga bantu uswanisanga tina suka bon bayibisa ngana loba te lokolo kanginga papa natika te ngabani ufungula makamo. Alléluia. Bref, église nyonso da okote te yakana boy belela boy sala prière boy sambela boy. Non. Nous avons notre doctrine à nous. Nous avons nos principes à nous. Bisoto mataka ngomba te. Soko dana besoin usale gêne nanda unabino. Kota na chambre, yebsa pasteur na odana prière nanda. Suki na siso usambela. Suki nanda unabino dérangement eza yaka senganga. Na kopeso ateli kolwa. Oko gêne. Na kulukela ata mwa chantier na biso mu okekende o gêne. Tokenda ka ba ngomba te. Ngomba wana. Mutu wa malemba wana. Kuna mutu suki ya aseka. Mutu wa bima. Mutu wa kimbangiste. Mutu wa catholique. Mutu wa protestant. Méthodiste. Magicien. So, ngombo yeza ya nani? Zambi nina za plaso. Ngomba wana zambi nina za plaso. Peli ezo sambe lao. Pembenyu wana mutu muko chuko sala kaka. Solo ezo bima wana. Nzamba zo ebisabana na Israël avant kita na kan. Bo vérifier na zamba nakuta kakate. Tanga na Bible omoni. Même bisika kaka nzamba kitakate. Nzambe alinga asalite te. Balobi awa nini? Fanda salite un mois ko changer sous vêtement te oya na. Omoni mukolo salite. Omoni mukolo salite. O sala ka 2 jours na soutien mo na nzoto place ofana. Azo talanga lisusu. Atalanga lisusu azo kamosus. Eza ka osokolo longoli inji na nute ozongisi. Na bana mibalo yo même single wana ozolo tangu 2 jours même single. Olataka ngulobi dimanche. Lelo olatanga suna ta chemise wana. Su single ozana swana. Eza wo zakina ngulobi dimanche. Kwangana. Moto ekutumba yona mapeka koyeba. Nazobondela yo même ici ko fanda ka cha ordre. Kotika kabilamba na maye zo sala 4 jours na ekomi ko sana banzinzi. Na kati ya antino ana uskola lopi na uskola lopi. Ozo benda ba demo ozo benda milimu mabe. Ono na tremper po elemba. Omona manyoko wa mayi. Manyoko wa mayi olembisi. E fermenté. Bazo ozo kota na douche boy. Ezozo mana mwa solo nini bilambe lali na mayi 2 jours. Après à une église ayi obenga na Satan. Bon oya zana ndako. Oyo tikina ndako. Osali obechili bakwa mabe na vi obali mwasi ya boy. Obebi se vina yo. Pemba ni mbele bele baby se vina bango à cause du mariage. Tu y avais l'étoile, tu y avais de l'avenir, tu pouvais aller loin. Mais obali mwasi mabe. Aide yo te. Tala ndeko komiko tournoyer sika moko. Omonisko erreur zanini. Il fallait basunga yolere basangaja na mariage. Mutu basunga kaye. Libale vate po balibeke muninga bali sepela libala. E utaka nanza. Nane suke utaka libali yose utaka nanzambe. Bolanda séminaire ezo sele dimanche. Semeno kuna to banjisi le mariage. Uko yoka moto. Atika na ebi sebino kaka makambo en désordre. Jésus azokutana na femme samaritaine. Jésus va m'appeler ton mari.
C'était une façon de les pousser à l'oba. Pour provoquer. Moi, c'est pas le but. Je n'ai point de mari. Mais les pas je n'ai point de mari. Pour na ye, akanisi que Yesu alibaka una, lokola mutu ordinaire. Na conseiller leka. Il est devant un prophète. Azali boso ya oya mona quand même fourmi ya mwindu na se na libanga na se ya maya mwindu. Jésus dit oui, en tout cas, na commission pour la vérité. Parce que, oyo lobby, c'est la vérité. Au moins, aujourd'hui 5, nibali. Bazale iya yote. Oyo pe ozana ye mikolo oyo. Atikali na mbetu ya olala. Nazo mone na sa moustiquaire imprégné d'insecticide. Ochele na oreye. Oye otokela ye mai asokola kende musala. Aza mubali na yote. Vous avez dit que moi, je suis piqué crise. Si on a autre de mutuna, il y a yé mobile soit zawapi. Mais mouton a zone bao. Si on a dit que l'homme ne sépare parce que Dieu a joint. On a dit qu'il y a séparé toi sangis. Mouton a zana mobile na yote kali na mbetu. Ozoba aza mobile na yote. Même sengo baleka wana mibali na yope kakate. Mais moi moi soso utuna yebo. Sko yangai mubali o yangai azalaka wapi. Na sisi nyonso oboyi. Sko mpujike libala ezo utana mutu te. Libala eza shwa ya mutu te. Ekita dike libala yo fanjwa nde mubali na yo. Kita dike mwasu nyonso fanjwa nde mwasi na yo. Ah, nakangi parenthèse. Mateye zoya. Moi te copain. Troisième module sur le mariage. Troisième module. Toko bandela zéro. Les articles n'ont bandela ngwa zéro. C'est enseignement sik. Na matière sik. Parce que mariage c'est le fondement de toute vie. Mariage c'est la vie. Si on perdre mariage et si li a deux le balanga et dans l'église yo ko salate et dans la business yo ko salate na mukila osimbate. Ozomo na batunete ba Nelson Mandela azaka na mwasi akoti prison mwasi akimiye akeba le muninga msu président akeba le président ya Namibie hein ya Mozambique. Pour ye Mandela sil. Lobi Mandela bimi na prison a remis président d'Afrique du Sud. Sogne, mais ce qu'on t'a dit papoy, il n'était pas heureux. Des fois où t'as un président wana, ou bien ana mwasi nangai. Ce qu'on t'a dit Mozambique na Afrique du Sud, moi je suis na ma territoire itak. Ok, bah le Mozambique, au monde. Papa, le ban à Mozambique, le ban à Mozambique. Les autres Mozambique, on est wap. Tu n'as pas maman, bah il Mozambique. Ndé kota zami kolo Mozambique. Fire! Toko ba lobby, tellement likolo to prier. Tozolinga tolobela sur l'organisation du monde satanique. Nde place to obanda lobby yaka avant parce que mikolo tikali muke maté aussi le samedi dimanche. D'ailleurs samedi dimanche ça prière à combat plus parce que tu as la sec samedi dimanche. De to zokende boti dimanche na poko. Et 2 jours on ndé na jeunesse bilo milumu so kenda kana ukile pe. Vous allez répondre sous terre. Vous avez une méchanceté. Vous avez une méchanceté. Vous avez une méchanceté. Vous avez une méchanceté. Vous ignorez. Mais Matthieu proprement dit c'est le vendredi. C'est pourquoi lobby te pompe vraiment. Ce qu'on a dit, repentance à moi, nous avons
les cimetières, il y a tout un gouvernement. Et c'est bien structuré. Et ça, un chef chargé na koyamba batu spirituel. C'est que ce qui pasteur a un cimetière, pour nous invoquer par esprit. Parce que non. Ce que tu n'y na porte à cimetière par esprit, na yebesete mon chef tel. Il y a un chargé de culte. Culte et religion. Ce que y a ma ambuya na luka libala balbite chargé de mariage. Na ye luka mbongo chargé de finances. Les cimetières. Le monde des ténèbres, c'est comme ça. Tout est ordonné. Avec verset à l'appui. Il y a des chefs des avenues, il y a un monde des ténèbres. Chef des quartiers, il y a un monde des ténèbres. Chef des villes, gouverneur, il y a ville, il y a ténèbres. Net Kinshasa. Il y a un chef, il y a Kinshasa, il y a Moulil. Tout ce qui se passe, il coordonne ça. Et il informe à Satan. Ce que on a venu Moussousou, vie de prière et silio. On a le pango boy, on s'en belete. On continue le pango à Mabé. Ce qu'on a mis, il était pas collé on a le pango, ou bon on a le pango. Nous on a un quartier Moussousou. Bachet transfo l'élo. 3 jours après, boum! Transfo ezik. Va coûter le 6 mois. Des fois 2 ans. Parce qu'on a courante. Pour transférer bêta, il faut être dans la machine, il y a charge, ma casse, où est-ce que c'est transfert. Mais aux autres, dans le net, on a boum. Bazana usine te. Bazana ba machine, ba chambre froide industrielle te. Bazana ba boulangerie industrielle te. Kaka ba télévision, ba branchak. Na fer à repasser, na congélateur. Vous avez un congélateur, on se met à courant. Ce que vous avez, il est à courant, il est à congélateur. Mais ce que fer à repasser, vous avez un congélateur, ce que vous avez. Ce que vous avez tout nommé, ni ne tombe à transfo. Ni ne tombe à transfo. Alors, bilo on soit un chrétien, faut yeba. Organisation à monde satanique. Nous combattons contre les dominations, les autorités, les princes de ce monde des ténèbres, les esprits méchants. On dit méchants. Moi, là-bas, c'est la méchanceté. Il n'y a pas de pitié. Frappez, frappez. Boma, boma. Sois, sois. Au nom de Jésus. Tika vene wana ya mulili wana nzamba longo langu na nzoto na yo. Bakoze la basiba kenda na étoile na yo ozo tambula bo azoba nini bayela kiye 3500 basi na 2000 mibal 5500 azana bangu na prison na ye. Jura ulingale isasuki ba 520 azuka na prison apes 20. Okonda ndengo zo tambula odela ka prisonniere ya mutu moko ndoto soko lali omimona oza a place mo oluka ko bima obima kate oza a place mo okangama oluka ko obima kate. Spirituellement vous êtes dans une prison. Mutu ko panza prison ne zanzambe ozo sala prière lelo bisika nyonso ba enfermanga na binzela bazuela ngaite. Nabi erere na kodela na sala babenda ngaite me moto ekita nazoke de kobele la moto na Nzambe nazoke de kobele la intervention na moto na Nzambe lelo nazoke de kokoisa prison nyonso bakanga esprit nanga prison nyonso bakanga oesala kese na komona Jésus lelo nazokoisa lelo nazolandela yanga nyonso bakanga yanga nyonso memata bafandela yango memata batekela yango bilima ya mai memata bakenda kokuna yango memata bakenda kokuna yango meme na cimetière lelo cimetière ezo ya mamoto lelo cimetière ezo ya mamoto lelo cimetière ezo ya mamoto
Lelo délivrance à vie nanga. Lelo délivrance à bomba nanga. Lelo délivrance à étoile nanga. Lelo délivrance à étoile nanga. Na kombo na Jésus. Na kombo na Jésus. Monte bala. Landa. Na kolinga mama oya benginga na Brazzaville. Na ba 18 ra alanda réponse na ngai. Maman oya benga juste na ba 18 na zana nzena haute prière. Abi voici le msambele po na ngai. Na za munjimino na Brazzaville. Soki bolimbisa alobi na ba période nanga na lungulaka banini na bombaka soki na sisi ba période na zinyos na sak place ya salitaire tche na kimoli bulu na kundi mais na salamike mbaloyo na zobomba na sisi ba période na kende boy na zo sa on na kende kukunda ba lenjwana na uchimoko te pourquoi bendi nyos. Mais d'abord, c'est une mauvaise habitude. Pourquoi il a profité pour nani? Parce que vous gardez ce qu'il ne faut pas garder. Au moins même ndako, qui funda bilamba salité et comme 40 pour chocolater. Plus vous entassez biloko salité, et comme hôtel à Satan. Et comme hôtel à Satan. Et comme hôtel à Satan. Zana discipliné. Dans l'église des Aïbélés. Pourquoi il y a une délivrance? Mais là, on ne peut pas principe. Il y a délivrance. On dit délivrance, mais pas principe au lingité. Parce que délivrance, c'est une chose. Parce que la délivrance, ça, c'est prescription. Alors, soit tu es dans l'église évangélique. Il y a des erreurs qu'il ne faut pas commettre. Est-ce que c'est beaucoup normal? Et si c'est parti dans le monde des ténèbres, et ça vit dans les qualités. Il faut qu'on s'ambe à qu'il y ait place. Parce que Dieu en a le pouvoir. Ce que dans la moutoua bela yo est loco. Poison étoile na yo. Ce que dans la moutou moi manipule esprit na yo. Nandenga ténèbres. A commis ça yo moi sine ya butu. Abimaka na yo asakanaka na yo. Place azazika. Ataza koleka musala. Azika. Sans de prier. Naso kele kobele la moto l'ensemble. Moto l'ensemble solandela. Moto l'ensemble solandela. Même à ta parere. Même à ta lanzela loko. Na teka ya netwal. Na teka ya ngambongo. Lelo moto l'ensemble sopela. Lelo moto l'ensemble sopela. Naso récupérer yanga. Naso récupérer toi langa. Même à ta barkenda lango. Même à ta barkenda. Sans la prier. Vous savez quoi? Nazo solo la kana bandeko bazana ba prière ya famille chrétienne nazo solo na mwana moko wa mobali engarso la azo bisangai asala ka place mo oboye chef na bango za mwasi alobi alingi ko ganga trop dali ka mumuke ya nganga tifo gangela bango ola bana mike alobi ndaye ota mais chef boni boyko ya mona biso bana na ye alobi nzo anda yibite ngana za andoki na ye na meki ye na butu na utie sans protection na be tala mutu akangela kabatu abi pasteur na komise mwasi nanga butu pe soki na ye na butu na bimi na ya vanda ken na beta kaye na beta ke bambata suko na moy na musala koma suko 6 journée te so ye na musala zo nzoto passe suko mona alubi nazo biente nazo ngindako wana biso to seki to tekali libre sikoy to tekali to osala ba jet to zo détourner ba mbongo wana
na butusu na kesu na betie lisusu nde na oma oseka ye nganga lisusu au nom de Jésus. Zambe la onela na protection en Zambe. Peso oyebite na vie. Ezane loko elungula amutu protection loko la kandate. Kodela mutu otombo kapamba pamba te. Kande etika mutu polele, etika mutu exposé. Ndo monaka, so memo zana ba prier. Vumonaka bana mo ba provoka yo neme na ndapo. Fazela makambo silik po balungulo liboso Nzambe. Il faut bilo omusu discerner. Faut bilo omusu discerner. Ke bana ba mabaku ba betisaka yo. Pona ulungula protection après ba nyika yo na butu. Au nom de Jésus. Zona no lobo na mbalichi na voilong. Sana prière. Mutu nyo sozo étoile nanga. Bisika ba bende étoile nanga. Bisika ba salela étoile nanga. Ba chance nanga. Moto ekite panza nzungu na bango. To sambele na ombo na Jésus. Na sokere kobele la moto na Nzambe. Moto na Nzambe sokere kobele. Sans la prière. Moto na Nzambe sopela. Moto na Nzambe zokita. Esika nyonso basalela kanga elongi. Basalela ketwala nanga. Soke za na kashe moko. Soke za na marke moko. Babeta memi elongi nanga. Babeta memi elongi nanga ya condamnation. Marke nyonso babeta memi elongi nanga. Même à travers étoile nanga. Lelo moto pela. Lelo moto tuba. Lelo moto simisa. Lelo moto landela. Lelo naso tuma yango. Lelo naso tuma yango. Dans le nom de Jésus. La commande de Jésus. Mon Dieu kita. Mon Dieu tuba. Lelo marque non samolili. Et dans la marque non sakitoki. Oh, marque non samolili akitoki. À travers l'ongi nanga. Même dans l'étoile nanga. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Oh, Dieu kiti. Naso fumola. Naso fumola étoile nanga. Naso fumola étoile nanga. Naso fumola étoile nanga. Ce qui va être tout yango. Lelo moto bela. Lelo moto kita. Lelo moto la bela. Dans le nom de Jésus. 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 L'étoile la raison fumama. L'étoile la raison fumama. L'étoile la raison fumama. La commande à Jésus. La commande à Jésus. Sois bâti le commande de l'Oginanga. Et l'autre commande de Tonanga. Et si Yoka. dans le nom de Jésus. Basali incantation. Papa bima baboma. Elongi pe ebimito ebimite. Bayena mbeli batuba batubi ebimi. Merci. Satan zo ebisa yeke. Omoni moya ufezate misala malamu eleki. Ba merci o ba pesaka ye. Nde ezobim. Donc ba c'est la parole. Tabita dorka sa kufa mais zonga na bomo ipone nini. Lazare akufa Yesu agende usa Lazare pone nini. Fufu ya Marie na Martha liak. Dette morale. Yo de la kane lokote. Oebi yo jour ba kulinga batu bambeli. Olebi ma messe bi mi pardon. Pardon et yete pardon. Ma ouais. Eh ça baby mi pardon. Merci à ton ezate. Okabakate, okabakate yo. Donc lobo omaka utie pa Nzambe mutu apesa. Pardon. Simbo frère de tombo lobo amubali likolo. To sambeli na ombo na Jésus.